Bandeko balandi tokutani ndenge tomesana kokutana biso na bino na lobaka na bino toujours que musala oyo nasala kango partout ezala na Congo na Kinshasa ezala na intérieur ya mboka na babisika ebele ezala tango toyaka na poto toyaka kosala musala soki possibilité ezali pamba te toyelaka kokanga ba photo te na ba monument kokanga ba photo soki wapi kosalaka publicité ya ndenge tokolia malamu wana etali biso te bien que mikolo oyo ezala ba émission tokomi kosala yango ka sous réserve po tala kaka ba signature ekomi sous réserve moto alati alobi na lati sous réserve moto azo gérer sous réserve tosala pe ata ba émission yango sous réserve parce que tokosala boniza rythme ya mboka na biso makambo elobama ki trop tolandi pe mwana mboka Lambert Mende Omalanga na point de presse na ye alobi ba mwana mboka Mbusenya Mwisi bakozonga na bango ba Roger Lumbala bakozonga na bango Moïse Monide la kalamingi takobima tango pesi a répondre na baka emblématique oyo bapesaki kuna na dialogue ya 5 oyo tondimaki te ke kokaki kosalema po même kodio alobake pas question de deuxième dialogue, il n'y aura plus de deuxième dialogue mais abosana ki azaki koloba sous réserve mais nangonga oyo bandeko nanga eye kosalema basango basali effort dialogue salemi na sima ya dialogue ya oyo ya rencontre ya Kanchachi ya Oya baye ko signer d'accord mais mwana mboka Lambert Mende lobi ezana bakami baletikali moko ezaya mwana mboka Jean-Claude Muyambo na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe bango mibale masumu basalela ekolo l'état wana tokoki kolimbisa mais masumu basalela ba individu wana tokoki kolimbisa te parce que tali bango na ba individu balobi makambo lokola makambo akoteka bandako ya batu makambo akoyiba bandako ya batu wana bakolo bakende ko négocier bongo likamu na bango esila maloba nanga te maloba ya mwana mboka Lambert Mende Omalanga Moïse Katumbi condamné na sima nango toyeko yoka nungu bakondana ye pona nini ya solo to ya lokuta est-ce que tellement que masolo pesa mo ebele ezali kolobama yango tolobi na passage na biso na espace Schengen tika to koma Paris to luka mama oyo akoleka leka na ba media to éviter ceux qui manipuler ceux qui conscience na ye ceux qui lokuta to éviter biso pe to tuna ye mo mutuna moko to mibale to koka koyeba mbote mama mbote ndeko Eliezer mama kombo nani kombo nangai Ramazani Wazuri Chantal naza présidente à tribunal de paix à Lubumbashi Kamalondo à Lubumbashi. Madame Ramazani Wazuri Chantal. Présidente à tribunal de paix à Lubumbashi Kamalondo. Tokutio na poto oye vacances oye ko profiter moi malili ya hiver toye ko sali. Te beaucoup tinga na poto au fait na ye vacances te. Eza kolanda na makambo oyo elekaki na mboka na biso donc elekaki na Lubumbashi autour ya procès ya Stupis contre Moïse Katumbi na tango ya procès wana naloba dès le début na enrôlement kaka ba problème ebandaki ndenge nalobaki ke na début ba problème ezalaki ba menace ezalaki na katikati menace ezalaki na suka menace ça veut dire quoi na début wana tango kana zui dossier ya Moïse Katumbi na lakisi yango avant kuna la sango chef nanga déjà ba ebisinga ke non ezali dossier eza dossier sensible dossier ya chef de l'état dossier ya Caleb Mutondi administrateur ya ANR na yebaki yango ndenge nini po ye moko kamukuni azoloba tango azobengana nazokenda présidence azobangisa na début kaka kam nani batone kamukuni azobangisa donc na début wana kaka déjà nanu kaka bazo a rôler dossier assez abandi déjà ko bangisa ke non eza la présidence de la république eza ya Caleb Mutondi eza dossier sensible bozela nazobenga bino lisusu na kena la présidence tango na moni ndenge wana lobi te nakoki kovanda boye te esengeli ke noyebisa chef nanga ke dossier moko ekoyi awa eza dossier ya Moïse Katumbi ex-gouverneur ya Katanga nakepe koyebisa premier président nalobi dossier ya ex-gouverneur ya Katanga eza wana bi sala boye salelanga ba photocopie ya dossier yango bongo yelanga ekoleka mokoninga be koleka le 20
sikoyo il faut kokende kosignifier abi nanga sava bakende signifier kosignifier nano ezalaki mpasi mpo Moïse Katumbi azalaki na Lubumbashi te donc esengelaki bato nani oyo akokende signifie yango na commune mpo soki asignifie yango na commune nde biso sikoyo tribunal tokozala saisi soki commune ezwi mokanda wana mpo yango nde kopesa yango na Moïse ezalaki ya matière pénale nde esalamaki ndenge wana ekomi sikoyo avant kutu audience ebanda déjà premier président azalaki agité kopesa bainjonction kopesa nanu natala nanu soki procédure yango eza ndenge nini lokola ye moko aza te na mati na dossier atali abi nanga te ya komona nga lisusu na ntongo esengeli yo moko nde o présider audience wana nani azolo wana premier président à cour d'appel ya Lubumbashi Paulin Ilunga Tando abi nanga esengeli yo nde o président ngo po eza na bakoya na donner acte mais donner acte wana esengeli te ondima ngo bakoko soulever ba exception pe kondima te esengeli ozwa dossier wana délibéré comme ça vous avez condamné par défaut donc on s'en a délibéré wana siko azo donc apesio déjà ba directive ya Kolanda wana ezaki eza samedi eza pe lundi suna moni na tongo na sikoyo soki totali malamu Kolanda na ndenge azate ena kene ko poser problème na bi ndenge siko azate ata commune bazongiseli biso ya note ke bapesaki ye habité loi elobi ndenge wana te bozwa yango kaka bose déclarer saisi na bisiko mpo na donner acte alobi donner acte kokipe yango te okotala yango neti omoni te kaka abi ata bapesi yango na audience abi nanga kokipe te safa ekomi siko lundi namoni ye na ntongo ayaki tongo ngape na yaki tongo na moni na dossier alobi kende osalaka ndenge wana nazongi na bureau nazozonga boye kamukuni batoni kamukuni aye tango aye na bureau yango wana nazoloba esenge bato bayoka malamu tango aye na bureau ayaki kopesa nga basivilité te ndenge azoloba te ayaki kopresente nga basivilité te ayaki po ayebisa nga ke etala dossier parce que abande déjà kobenga nga bien avant kutu akoma na Lubumbashi eza dossier eza sensible dossier il faut kozwa yango en délibéré ye batoni kamukuni azaki na Kisasa tango azobenga yo wana ona ke présidence ainsi de suite ouais siko tango aye na Lubumbashi na tongo avant audience en principe okoya na bureau na nga te azoloba ayaki kopresenter ba civilité non aye tango aye nazongi na bureau abandi koyebisa nga ke non esengeli kozwa dossier wana en délibéré esengeli kozwa yango en délibéré ngabi mais ekozala makasi ekozala pasi mpona kozwa nga délibéré abi nanga te okozwa ngo kaka délibéré tokei tokoti na audience lokola déjà tozalaki na badirective ya kolakisa ke dossier wana il faut tozwa nga délibéré tobandi tobengi audience baavocat ya stopiste bazalaki wana bazalaki ebele na kati ya sale baavocat ya Katumbi mpe bazalaki wana soulever un problème sur la saisine na to balayer yango po déjà toza na ba directive na balayer nyonso tout bon bamoni ke na balayer nyonso ba exception na bango nyonso ba soulever balobi ke non d'ailleurs nani saisine ezaki malamu te na kipe na ngate na yebisi bango kaka te saisine ezaki malamu donc na laksi bango kaka ndenge wana après baye kopesa donner acte tango bapesi donner acte donc basuspecte tribunal na biso balobi tribunal na biso esengeli te econnaître likambo ya Moïse tango wana bapesi boye totala nini na baninga lokola déjà naza na directive ke il faut nabwakisa yango il faut koluka siko ndeni na kobwakisa yango oyebi ke na audience kutu natalaki ata kotala donner acte yango te baavoka balobi me donner acte oyo ezalaki signifie na greffe sikoyo awa biso toyoka kolakisa oyo lisusu eza déjà signifie yango mibeko elobi nini loi elobi ke tango bazopesa kaka donner acte boye baye baavoka bapesi yo kaka na audience yo kotala yango kaka okosursoir mbala moko oza na likambo kosala te okotisi kaka osursoir okopoursuivre lisusu audience te me ngai nalobi na kozwa yango te en tout cas ezalaki mbala liboso omona ke tribunal ape
eboya donner acte Nathalie ministère public lokola yepe azoki ba directive yepe moyen aloba likamba donner acte wana ezalaki te yepa lobika kate tokozwango te tokotala ngo te malgré ba exception ba solevaki ministère public pa lobi tokotala ngo te fokaka to continuer en audience bon babi oh ba avocat ya nani ya Katumbi Moïse Katumbi balobi mais bon sikoyo esengeli opesa biso même une courte remise pour client na biso akoka koya ko se défendre nga lobi ça va courte remise biso to kopesa binoté d'ailleurs lokola eza infraction ya faux et usage de faux eza punissable depuis les 5 ans et les 5 ans plutôt tokoki kopesa te parce que ils ont nécessité représentation te ezo senga yemoko aya lokola pe azate bokende kaka tokoki kosala autrement te bango pe bakendeki pe te batikali kana kata sala nazwi kaka na nini wana na nzunzu kaka na yebisi kaka banani le wana zaki na su déjà ba mitindo ke fona sala bongo nazwi kana pesi parole pa ya ministère public te et pas ya parti ya stupis va présenter ba fait babandi ko présenter vraiment sale ningani balobi ezalaka te na okipe te nazalaka wana nazokipe te sale ningani penza makasi donner acte to boyango babandi ko présenter ba fait to mo lokola ezalaki ka bongo to poser quelques questions kaka pona to sila na kaka ministère public aloba biso tozango kaka délibéré ezalaki pe ka bongo donc to poser ka quelques questions ezalaki ndenge nini oh tala ezalaki babandi ko expliquer ba fait ndenge ezalaki makamandako certificat acte de vente et tout tozwi kaka dossier en délibéré tant tozozwa dans un dossier en délibéré eloko nini komaki kaka wana basi batindaki déjà photo nanga na internet kenga na condamné Moïse boyina boy kaka wana kande nazaki so bazoti yango ndini na ebité bamoko premier président ya cour d'appel place wana kaka na kati ya audience tango zui affaire en délibéré oui bango basi batindaki déjà photo batindisiko batindaki photo penga pe na yebi bango te bato bakanga nga pe photo na ebité tango premier président benginga na mati na suspendre audience ouais wana il faut que place wana malamu donc na sina zui dossier en délibéré ya Moïse Katumbi na suspendre audience premier président benginga na suspendre na tiki ba avocat wana nga na mati likolo tangu na mati likolo po tribunal na biso ezaka esika moko na cour d'appel biso na se cour d'appel likolo na mati likolo ezaki po na yebisa ngani ezaki po ayebisa ngai oyebi te oskosi ozanga délibéré na bina zanga délibéré oyebi ke chef de l'état azolanda dossier malamu aza awa azolanda ngo lokolo so zanga délibéré ba avocat ya Moïse Katumbi bauti awa pona kosenga bolanda nga malamu pona kosenga réouverture à débat baye kofunda yo awa lokola boyaki donner acte balobi réouverture à débat mais condimate on a sous détail mususu donc condimate oui wana mutu azoyebisa yo eza premier président Paul Ilunga ouais abinanga condimate donc yo zonga lisusu na audience yeba ke chef de l'état azolanda audience wana na kei na zongi na yebisi baninga ke awa chef de l'état azolanda audience oyo et puis balobi na biso po alobi nanga ke non esengeli tango na sisi audience suna mona ye tango na sisi pe audience nake na moni ye lisusu wana sina suspend na continue ko ba cause mususu ezalaki na sisi ba cause wana après nake na moni ye lisusu wana asa yebisi nga déjà que non bako nini bako senga réouverture à débat condimate pour ceux qui va sengi réouverture à débat la nini ceux qui ont réouvrir débat bako ya lisusu kana donner acte wana bakotisi comme ça ba suspecter bino lisusu boko connaître en te mais le kona bazaki na posa kaka dossier na to zonga délibéré pour ba condamner Moïse et yango na balobaki na kaka ifona zwango kaka malgré ba biloko nyonso koleka il faut que na zwa dossier en délibéré pota kina no aussi dossier délibéré témoin opposé ba acte belé ozate de na monié tanga na silisi audience abina ngai dossier oyo eza donc ordre ezali que sengeli ezala prononcer lobby et que ça prononcer lobby nani greffier kutu azongiseli biso na dossier te
est-ce que ozomona makambo ndenge ezali donc na ndenge greffier asali makambo ndenge ezalaka te donc tosali dossier local on dirait en matière de flagrance donc tosambisi les mêmes jours car il faut qu'on ait kokata likambo wana sikoyo toke ya violation de la loi eza ya violation ya règlement ya biso cour et tribunaux et parquet soki ezaki bongo esengelaki na audience quand même nalobaki non lokola tozwi yango lelo tozoprononce lobi bongo ya boya koyoka sentence ndenge ekezala tosalaki yango te mokolo wana azobenga ezala na butu azobenga premier président azobenga atonyeka mokuni ye mpe abandi lisusu kobenga mpo il faut kaka ezala prononce donc bamenace kaka il faut ezala prononce collègue na nga alobi te chef tokosala yango te nga mpenza naomona tendeni tokokondane mutu wana nano toyebi te so tokondane na combien d'années wana tozoyeba nano te donc bozoyeba te parce que la loi n'a pas prévu parce que to bozoyeba te parce que bao bazopesa injonction na bapesi bino bambula ya kokondane te tozoyeba te mpo tozwi ntango te ya kotanga dossier ezalaka ndenge nini soki ozwi dossier en délibéré bopesi yango epa greffier ata abongisi yango malamu makambo baparti balobaki makambo so elekaki na audience azongiseli bino après bobandi kotanga okozwa yo otangi juge mosusu mpe atangi après nde sikoyo bokovanda mpo bodélibéré botala ke effectivement eloko boye nde ezali il faut tokondane ye ube tokondane ye te donc bavice wana nano ezalaki ya forme na si nalobi yango nalobi baexception basolevaki tobwakisi donner acte tobwakisi eza déjà bavice tokoti sikoyo na fond bajuge bazwi temps te ya kotanga dossier volumineux na bapiese ebele tozwi temps ya kotanga yango te ye sikoyo abengi ye premier président abi na ngai yaka na dossier wana ako nakende yango na bureau na ye wana azobenga nga banda ntongo donc nazopema te azobenga nga ere nyonso ti donc nakomaki na bureau nazobengama kaka donc nazwi ata temps ya repi te nakei abandi koyebisa nga il faut azala condamné na kuta bante nano 5 ans abi te 5 ans eza bien te tiaka 3 ans 3 ans nga kuta nalobi 3 ans nakobangana nabi 3 ans esengeli ezala natie 36 mois soki botali malamu na jugement ngo nga natiaka 36 mois natiaki 3 ans te mpo nabi 3 ans bato bacomprendre bamoko ke eza 3 ans abi nanga 3 ans esengeli afuta amende donc dommage et intérêt ya $1 million esengeli azala donc ezala sortie ya arrestation immédiate kutu natuni ye nabi arrestation immédiate mpo na nini aza na domicile fixe akokima mpe te aza mpe na problème te comme okokimela abitiaka bongo ndenge nalobi wana sikoyo nazongi mpa baninga na bandi koyesa bango nyonso bazotiaka motu boye donc kokamwa kaka tozokamwa kaka ndenge makambo yango ezosalama sikoyo nani yango akoprononce ekomi sikoyo ntango akoprononce nde ntango makambo eye aza wana azalaki na kati ya bureau na ye na bamilitaire et tout azoba il faut boprononce kaka avant wana ye premier président mais avant wana nanu avant bamilitaire wana ye abengaki nga nayebisi nalobi bacollègue baolinga koprononce te abi nanga benga nani wana oyo azoboya tomati na ye epa na bureau na ye alobi bozoboya bino bozoboya kosala makambo chef de l'état bozoboya kosala dossier chef de l'état il faut kaka azala condamné wana mosusu kaka ayoki kutu ntango tozongi abi nanga collègue abi nanga chef de l'état mpe aza mutu ti ngai nakotia vi nanga danger mpo na chef de l'état nakende okondane kaka mutu innocent kaka boye mpo chef de l'état alobi aboyi kaka kanisi azosala blage nazobondele kaka na bi tokoya kobungisa misala na biso ndenge bazoyisa biso tobatela bulo alobi en tout cas maire bana na ngai na vi na ngai en tout cas te ngai mikasi mutu akokobebisa vi na oye wana azoba soki osali te boye abi na boyi kaka na boyi ngai na kanisi azokosa ngai totikali wana nakomi sikoyo nalukaka bajuge ministère public mpe po aya pasi donc ezalaki likambo ya pasi kaka donc ezalaki pasi après ntango ngai na mati kuna na epai na ye nde azalaki na bamilitaire alobi il faut kokondane soki okondane te soki boboyi kokondane ye bino moko bokopase na flagrance
vous avez condamné à 10 ans de prison. Puis vous avez révoqué Bino. Est-ce que vous avez ah, na levé comme si vous boye, na lui bisi ba collègue. Collègue na mususu ko to ata na levé bon équipé na été. Azui na ba 18h30 abimi na ye, akangi téléphone. Na bisi mokonzi premier président na levé. Wa to sala. Premier président cour d'appel ilunga kama to sala. Ya grande distance ko to ye ata likambo te po nazaki ozaka direct na ye moko. Nazako ke na grande distance te. Nazako za po après il fallait grande distance. Mais nazo que même na grande distance te nazo mataka likolo pa na ye. Oui. Aye bisinga binanga luka e akomi agité. Luka e ngabi kasi nazo benga e azo yamba na ete. Nazo benga azo yamba te. Moninga la mususu kutu azo boya donc ezaki likambo poto signer donc il fallait ka ndenge ba force ki biso ko signer ko yebisa biso après benga biso kazo abinanga soki azo ya te. Pesangai photo nae. Pesanga wana premier président. Pesanga photo. D'abord, oui, ozo relater likamba photo nae. Ba militaire o bazaki na bureau nae. Bazalaka wana ou bien bayaka ka mokolo wana. Ba militaire wana azana na ba militaire nae. Après ba mususu wana nga na yibango te. Bazaki ka na bureau nae. Ozo mona. Boko yoka suite kaka. Wana nazo exercice ko okomona tant ba mettre en pratique nde bo mona parce que wana azana bango kuna na kata bureau nae. Et puis tout le temps azaki a communication na ebité na banane. Ye moko premier président. Après alors biso ki aboy pesanga photo na nde bisika ozalaki na lina. Biso ki azomona na te loko azolingo ya mate pesanga photo na ye, pesangai adresse na ye. Pesanga wana sana ba preuve makam na lo bana za ba preuve. Pesanga photo na ye, pesanga adresse na ye. Pona zoki adresse na ye na tindeli yango na testo. Donc naza na preuve. Ezate ke nazo lo ba likambo ndire nazo fondé likambo. Nazo ba makam ndenge ezalaki. Naza na preuve. Na tindelier na bia bana na tulipie bio boy na tindelier abi na pesanga lisusu dossier physique na ye na kiti sumbango na bandi ko luka dossier physique ya collègue o ezala ki siko ama si pa bandi ko lenga e koma ndeli kamba ko lenga na bisiko awa eza siko ba ko condamner biso awa eza siko soto salite et ça grave ya en tout cas mais anga pe na signer te donc ezaki likambo ya ko signer wana te biso nyonso to boyaki na biso ko signer mais contrainte morale ko forcer biso ba menace etika kinini to sa nini na dès que tozaki wana to tie manzaka mais ça illégal faut toza même pas na nini donc toza donc tant tozo tia wana toza compléter pour juge pour asito signer il faut te prononcer. Toke na salle, to prononcer jugement na ministère public azana, to prononcer mais ya ko prononcer ya ndambo wana za jugement te. Abi nanga memelanga ngo na kesusu na lakisi. Abi nanga yi na ebisi wana bozwin de ko wana o yakendaki akanga ki téléphone to bozwi ete. Ouais. To ete wana za le 21. Ouais. To so ete. Akangi penza kangi to komi biso to lenga yepe azolenga. Obebiselanga musala eboyina boye ekomi problème na esikoyo biso nyonso nanga moko pe nazobanga na yepa azobanga le 21 juillet le 21 juillet non juin juillet ça likambo susu juillet ça tanga opposition tozokende ndeko elesia donc le 20 juin le 21 juin maintenant le 20 juin to sali audience to en délibéré to dossier le 21 na ba 18h wana de makambo ye kobeba moninga kimi alobia teza président de la république ateza nani ngai na osa ate ponga président de la république paza mutu nga kuna bande question yo kende ba président de la république aza mutu yo emoni te kende bazo menacer biso ba osa biso mabe toza quand même ba responsable abina ngate na abito obungisa musana abite après tangu na ebise ndengwana bon comment ki ba 20h na ebisi ba kiso ba kei wana na tribunal bat baza sauté ouais etikala kaka wana le 21 na butu ouais etikala ki kaka ngai ouais ministère public na juge a mwasi azobanga kuto ayebite soka kozonga ndenge nini na ngai premier président ya tikala ki kuna na likolo na batu na ye na garde corps na après
biso tokei tango tokei butu wana nyonso tu aye kobenga nga ba 20 nakendeki na ndako te jour wana mpona kobanga nakendeki na ndako te nakei epai ya camarade na ngai aza mpe collègue na nga nakepa na ye parce que ona oloba eza na bapreuve nakepa na ye ntango mpe premier président azobenga nga naze pa collègue wana azoba na nga tangelanga lisusu nalobaki nini mpona condamnation wana nayebisi ye 36 nabandi kotangele makambo nyonso oyo ndenge après alobi na nga ça va nzoka nde azolekisa yango na télé 50. Ah bon? Oui, parce que le 21 on a télé 50 na butu nzoka balekisaki keno to condamner déjà Moïse. Signature koki na mute signature mais Kinshasa ezalaka ndenge wana tomoni même oyo ya Djongo avant ba juge ya Cour suprême babimana bazwi affaire en délibéré avant babima ba prononcer RTNC basi ba beti wana balobi les juges de la cour sont passés outre les exceptions soulevées par les avocats de wana et pas na biso ba médias ezaka talaka à longueur d'avance c'est ça même méthode karat et loko bazo dicter yo babi tiabo zaka ndenge mo pe na Cour suprême ba chef nanga balimbisa nga mais na yebi ke méthode ba utiliser ke pa nanga yango pe ba utiliser ke pa na bango et ça même méthode yango wana tozoluka changement ça même méthode na continuer sur quoi après le 22 sur le 22 na tongo collègue abandi ko benganga oyo aboyaki ko signer abandi benganga lobi te mais ezaka mukuni azotungi batoni ka mukuni azotungise makasi azobenge tangu nyonso tala kaka est-ce que avocat ko bando benga pona dossier o basolo bakeza dossier infraction à droit commun eza nango ya ezaki nango ndaku bazowela il faut botika na tapo pona nino kolinga ba condamner mususu par défaut okolinga te faux olingeza contradictoire comme ça moninga lobby yo po lobby o ya pesi ba pièce nae o pa pesi ba pièce nae bongo siko eza nango ya ndako esenga tamu ko sabi ba descendre sur terrain boke kotala boke pe na nini na pas conservateur boke ndo vérifier mais nyonso wana te mais na laps de temps kaka bolinga kaka muto azaka condamné c'est que na sima eloko mususu ezali maintenant et comme il est 22 wana collègue azolo bakaka bazotungise na bitokutana na bureau tango aye na bureau tozosolola naye na bi ndenge nini yo lobi okimaki na yo abi mère il faut kobangela famille biso nyonso tozobanga kaka tango tozosolola naye nazoloba naye na convaincre ye nabi na ye tala kolia ko ya ba 10 ans de prison wana ya kopase na flagrance ya ko révoquer biso yo signe no kaka nabandi koyebise wana siko tango nga nazosolola na collègue premier président kuna ye ayebite procureur général ayebite ke nazo convaincre muninga pona kobanga ana tosala kaka tosala nini toza na choix te po musala nde papa musande mama yango na tosala pona to vivre pe maintenant to mona ka boye nazala collègue na kata bureau pona oloba eza ba fait réel pe ba ko tuna ba juge ba ko confirmer ba na bureau na mona ka boum ba fungoli bureau nini procureur nani avocat général Mikobi akoti na ba agent parquet baye kusani kokanga collègue oya boye ko signer sikoyo François droit comme ezaka bongo baye kokanga ba matina yulu kutu baye bakiete ndango batu nyusu ba juge ba panika ki bakimi po sikoyo kwa na bureau na bi collègue atalinga ngala bine kende kaka romona kende kaka mata kaka tango mati kuna do ba bousculer ba faire passer à flagrance on a ce que procureur général bazo ebiste ba bengi kutu procureur général de la république kolobane ke ye yo boina boy après ngas qu'on a tindi message na tapé na message jona na bi chef collègue a oti ko signer donc na bi ki sie na liwa na bi ki sa collègue wana na liwa na bi chef a oti ko signer kuta gange linga pona nini na ndima ki a signer po il fallait ba ça la flagrance wana kaka ba préparer ba banda ko sambisa ye. Donc selon droit parce que biso toyebi makambo na bino to kendaka tango bobenga kabiso obota mawapi ozana bana obota obala nyonso sous réserve bon bino soki eloko muto amoni que ako violer tes lois ndenge bosalelaka il faut basambisa ya flagrance ou bien il y a une loi la loi prévoit quoi ezaka bongo te eza normal oboya ko signer po tant juge aboya ko signer
tosala PV ozomona tosali PV comme quoi mutu boye yango mpe tosalaki mikolo wana tosalaki PV ntango toprononce ndenge tosali PV ke collègue tel asigné te tozokende bokoyoka kaka makambo collègue tel asigné te mais PV wana mpe ezalaki PV wana ezalaki ke PV ezalaki a délibéré te parce que tosaka PV a délibéré mais biso sikoyo lokola biso mpe tozalaki na biso tokosantaki te makambo oyo bango basalaki biso mpe tosalaki PV oyo ya biso bajuge te ezalaki PV esalami na greffier tonabi na yo sikoyo koma ndenge biso tosali awa parce que yo omoni ndenge eleki akomi wana ke tel aza te na tel boye akangaki telefone bamakambo nyonso ndenge na oti koexplike après sikoyo elango nayebisi ndenge wana bango mpo kolega ayebisaki nga ntango kaka na lobi ke asa signé ye mpe azokende koloba kuna chef j'ai déjà signé bamosa azoloba ke j'ai déjà signé mpo na kobanga wana bamoko procureur général abengi procureur général de la république koyebisa ke non collègue auti kosigné mpo bango mpe bapanikaki est-ce que vous comprenez eza likambo ya panique eza likambo présidence de la république oui. J'ai déjà signé. Ezala premier président azaki olenga. Ezala procureur général azolenga. Parce que ezaki likama président de la République ata bino moko. Dossier na ye. Dossier ya Kamuku ya Kalev. Yo okotelema bras droit à chef de l'État. Non mais madame nalingi na dossier ezaki à chef de l'État ndenge nini, ezaki à Kalev ndenge nini alors que dossier zalaki Moïse Katumbi contre Stupis makambo ndako yango même mwana mboka Lambert Mende alobi bakende ko négocier na Stupis oyo ayibanda kuna ye comme ça soki bayokani akoki ko mizongela na ye donc ekomi ya chef de l'État ndenge nini ekomi ya Kalev ndenge nini ezaka ko kosela batu makambo to ndeni te ezaka ko kosela batu makambo te dossier ekomaki ya chef de l'État ndenge nini dossier yango ezaki ya Kalev po Kalev ye moko azaki ko benga Bantoni alobi azoke na présidence. Eza dossier sensible, eza dossier à présidence. Ye moko premier président alobi, chef de l'État za na Lubumbashi azolanda dossier. Ozoyoka dossier na ye azolanda ngo. Tango akuta zipsona collègue abi eza dossier chef de l'État. Bokoya ko ba problème. Est-ce que ozoyoka eza dossier dossier wana elongo ki dossier Stupis et comment ki dossier na bango. Non mais dossier na bango madame omoni batu bazolanda biso na lingi pe bakoka ko comprendre réellement parce que nga na lingi kokwea peut-être na c'était parce que batu ezala na Congo ezala wapi batu bazolobaka ke mwasi wana bakimisie Moïse apesier bapesio comme 10 millions ce qui Moïse paye l'art trop ndenge azosomba batu tozo comprendre te apesio ceux qui 10 millions de dollars ceux qui 1 milliard ceux qui ngana habité ngana zaki na yote nda kimisio pour que obanda biloba lo ceux qui Joseph Kabila alingaki a créé les Moïse incompréhension to problème balingaki balandela ye même na gestion ya Katanga oyo baloba ke il a seigneur blanc ayibaki balingaki basala ta audit bakangela ye kuna boni ya kokoma na likambu ya lupangu ya Stupis ya komisa ngoli kamuna ye sikonga pena ngotu na boni ye Kalev azako benga ozomona Kalev azobenga parce que za dossier na ye est-ce que abenga kayo oyoka kasango yake azali ko benga Paulin Ilunga te abenga yo penza ye moko pe mungongo na ye na solo na ye abengi alobini Kalev dango abenga kingana mpona dossier na ye wana abenga eza dossier na ngai tout ça eza dossier esengeli kotala ngo malamu ozomona après tout rami balé oyoka siko ya oui mais alobi bien alobi eza dossier il faut kotala ngo malamu alobi te ke o condamné mutu kotala ngo malamu eza kotala au regard de la loi je pense kasi kotala ngo malamu eza dossier na ye eza dossier ya présidence eza dossier sensible eza boye ngasi kona zokene na yo po Hollanda ndenge premier président ndenge se comportaki eza dossier na ye ba injonction na bango ebimi ebongi ko zonga délibéré ko condamné wana tango ya ko condamné e komi sikoyo euti na monoko ya premier président yango nazo ba bien bat bayoka nako ko za eza dossier na yo bidon telanga dossier oyo salelanga dossier oyo eza dossier sensible et tout dossier à chef de l'État ça veut dire qu'il faut avoir raison sikoyo il fallait que tikela biso pe totala ngo ndenge nini
tokoki kotala ndenge moto ayaka no dossier na nga atayelanga nano ta ndeni okotala siko loi elobi nini mpo oyeba kopesa soit ye raison soit kopesa te mais biso tozalaki na ntango wana te ya kotala mpo toyeba kopesa soit nani stupide raison ou bien soit kokondane Moïse tozwaki ntango wana te parce que nyonso tu eutaki epai ya bango epai ya bamenace ya bakaleve wana ozomona menace na bango menace ya nani ya Ilunga Tanda menace ya Batonie Kamukuni nde sikoyo tango ekomi le 22 tango nga nayebisi ye mokolega sasi nyebo sikoyo soki ezalaki dossier kaka normal mpo na nini na badossier normal base comportaka bongo te koya kokozwa kolegi kolinga kolekisa ye na flagrance mpo na nini soki ezalaki dossier mpena normal kaka ndenge ezalaka mikolo nyonso osaka badossier banda na komani na Lubumbashi ata mokolo moko te base comportaki bongo. D'abord osali combien de temps na Lubumbashi? Nakomaki na mois de mars. Ouais, liboso ozalaki wapi? Nazalaki na tribunal ya grande instance à Gombe. Ouais, na Kinshasa. Oui, na Kinshasa. Nde tango banomenga chef de l'État nomenga na ordonnance présidentielle comme présidente à tribunal de paix na le 1er mars. Nde tango nga na kesi kona na Lubumbashi. Ba dossier na kutaki na sisaki yango ezalaki na problème te. Kaka dossier o tango yende komi problème. Jamais nani premier président a se comportant ndenga se comporta ki na dossier oyo. Dès comme senga ke nga na ko dénoncer na wa liboso te na ko dénoncer siko tango na opposition a se comporter quand même chose ndenga saki wana de la même façon. Il y a liboso avec tout ce qu'il y a eu, bon condamné Moïse à 36 mois. Oui. Oui. Yami balé sikoyo et sali que oya koloba sikoyo il est kakindeni. Tant de condamné on a zo kende tant collègue azongi pona sisi na nte esengeli na loba makamdenge po ba comprendre que dengo zo bozo mitungisa est-ce que zaki dossier chef de l'état pour ezali dossier stopis eza dossier boy chef de l'état ekosani na kati ye moko aloba que eza dossier chef de l'état pona ni na kata ki audience aye sanga que non il est en train de suivre ça de près effectivement chef de l'état zaki na Lubumbashi azaki na Lubumbashi azolanda dossier yana azolanda on a but nini na intérêt nini ye non madame pour un chef de l'État landela likambo même ceux qui ont un poto à Kolanda il faut qu'il t'aga na Lubumbashi d'ailleurs est-ce que audience angwe zalaka télévisé en direct ezaki en direct te ya koti Kolanda na téléphone même ceux qui ont wapi à Kolanda na ye technologie ici est avancée tango ye moko a benginga premier président ko suspendre audience ko yebisanga que chef azazaki kolobanga attention chef de l'État zali dossier wana abozwango dossier wana bosalango boy ezaki natina ozomona nde sikoyo tango oyo moninga na sauvé ndenge wana balobi ki asi asigné après premier président abenginga lisusu abenginga ake kosala nini ake kosimile sikoyo abengi ye tozalaki wana mpe na collègue toza wana mpe na procureur général abandi oloba oyebi te ntango azoloba na procureur général azali na ete oyebi ntango ayambaki biso procureur général ayambi biso ayambi nga procureur général na ye na ministère public abandi koloba ke boyebi te oyo esalami wana soki bosaka yango lelelo nayebi te so vi na bino eza ndenge nini de lelo mpenza donc vi na bino de bozaka na prison prison si vous condamné pour avoir fait quoi c'est ça alobaki yango mpenza bongo après tango abangisi biso bongo kolega mina sina signé chef après procureur général yake ya bengi lisusu eloko asaki wana ya grave eza nini lisusu azwi akomi ko auditionner collègue ye premier président avant que tout na est-ce que vraiment wana nga nazokoma wana ye azoloba nga siko nazokoma avant que tout na avant que tout siko collègue est-ce que biso to força ki yo est-ce que to força ki yo po o signer ye kuna ote bo forcer nga te kanga mo signaki wana pe wana ezali pona zolobela ngo po oka wa kokyo koloba non collègue a signaki écriture na ngai de eza na kati wana écriture na ngam na komaka koloba azo koma azo poser ba question nga na zo koma wana za makambo oyo kuto yeba ekokai ko yeba na te donc yango wana za kaka ba secret za en fait secret ya muzala na kako misango te mais nazo la kisa ke place wana azo koma
ngana azokoma ya azotuna est-ce que to forcer yo o to forcer bo forcer ngate bo forcer ngate place wana ngaka sa nini angalo baka bonga kwa signer ya tika nango abandi ko saba photocopie ne kanenga sa biso to bimi nesi collègue oyo lokali kambo eleki bon chaque fois bokataka makambo na suka babengaka bino po batuna bino ke bon est-ce que to forcer bino pona ko signer ou bien basala kango te ezaka na dossier Moïse oyo yango esala mibongo ouais après tozongi bon eleki nango to condamné bon sikoyo komi tango oyo esengeli kokendo signifier jugement par Moïse parti oyo abénéficiaki na jugement na estupis aye na certificat d'indigence alobi ote nga naza indigent na kofuta eloko te po ifala futa $30,000 na caisse à l'état parce que abénéficiaki na $1 million ndenge titulaire ya greffe akalkulaki esengelaki afuta bongo aye nango nga nalobi mpona nini total esengeli ata peut-être afuta ata ndambu ka na caisse à l'état eza mbongo akopesa nga te me akoti ata na caisse à l'état o aza na mbongo te mbamo baapele liso ebandi premier président kuta azalaki nde na Lubumbashi te ezalaki mona akendaki après wana ntango tokondani Moïse yake na babunya non na Kindu kuna place oyo chef de l'état akendaka kuna ye mpe abimaki wana ake soki akendeki na Kinshasa kosala nini nayebi te wana nakoki koloba te mponga nayebi te me akendeki ntango akei abandi kobenga onde nini nayoki ozoboya nani kopesa ye certificat ordonnance ya nini ya debe pesa ngo po fiba kendo signifier Moïse nani wana ngana lobi na kosala nakomi kotraîner ma pied pona sala bala moko batonyeka mokuni pe abenga komi kogangela ngai yo epite ko na cour d'appel na cour suprême kuna babengi na mte ozolingo bungisa bokoyekisa mosala na yo ordonnance wana ifo signer ngo ngalobi bandeko batonye ezaki samedi kapi batonye pasi ba courage ya ko bando benga nga ko gangela ngai pona dossier dossier openza vraiment na bengi titulaire titulaire Marie na bengi na bitala oza wapi zonga po dossier wana il faut to signer ordonnance wana na zongi pe na bureau na signer ordonnance a debe wana ndenge afuta eloko te atie eloko mote na caisse yes to peace afuta eloko mote ye mtazama babatoni azofuta baavocat minene azovanda na bahotela minene me mbongo ya kofuta mpona kokota ata na kesa leta eza te nyonso ofele basaka bongo nyonso ofele non seulement abénéficie na jugement ofele ya condamnation ale abénéficie mpe na afuta mpe leta te oui peut-être que afutaki sous réserve afuta sous réserve wapi po soki afutaka tonga toyeba bango epa na biso sous réserve nayebi sous réserve na bango te place afutelaki me nga nayebi ke afuta eloko te ordonnance wana mpe ezali naza nango afuta eloko te epuis place ezolasaki naboyaki ezolasaki natiaki partiel bango babika total nazosala baratio tout ça mpona olakisaki ezalaki ndenge wana te wana eleki sikoyo ekomi ntango ya deuxième jugement na deuxième jugement nani Moïse Katumbi aina akendeki na appel aye pe na opposition esengelaki eleka pa na biso aye apesi ayebisi biso ke non il faut eleka na septembre na mois de septembre apesi pe annexé ba pièce na ye hôpital docteur Nakomaki po akoka koya kose présenter lokola azalaki azalaki condamné par défaut aya koexpliquer kose défendre par rapport à condamnation wana bango siko bakambo ebandi lisusu wana batonyeka mokuni ya bengi nazoya na Lubumbashi est-ce que babengi yo est-ce que babenga banani nango babenganga na banani babenga te babengi yo mibeko ezali sur na place te komika bapele babengi yo après nga nalobi babengi nga te il faut tiango le 18 juillet po tozana baaffaire mosusu le 18 juillet nde ezala nga le 18 juillet naki koyesa premier président te le 18 ye mpe ayebisinga bi tiango ka le 18 po en principe nga lokanza présidente ya tribunal nga mna otiaka badate mpona baaudience le 18 juillet wana naboyi ntango naboyi place wana siko nde premier asilikeli nga batoni mpe azoinsiste kana le 18 wana ye moko kaleve siko lisusu abengi wana asali ndenge nini atindi leki na mobali asalaka mpe na aner
atanga kombone te ayebi tango na oloba boye moko amiyebi nakipe kotanga kombone asani eza atindi Eric atindi Eric Kaloz batemwe pe bazali atindi Eric aye koluka ngai Eric asalaka na Lubumbashi bon ngana yebi nanga place asalaka te mazaleki na ye ayebisaki nga azaleki na ye ye mutu ayaki daye apesanga kutu carte na ye de visite atindi Eric Kaloz wana asaka pe na aner téléphone yo ozolinga te kaka nde na oloba ozolinga te ozoluka ba problème olinga otiango na date ya 18 te esabi chef vraiment ndenge eza boye de 18 techniquement ezela babengi yo moto ase présenter to ase présenter te mais ye Eric alobi bazobenga yo epa abengi ye ntango aye abi batindinga epa na yo epa ya tel epa ya Kalev atindinga epa na yo po epa za koyeba nga te to isengelaki balakisa ngai ye Eric wana yebai nga te babengi nga na sololi na ye apesi nga telefone abi Kalev aswala na yo donc ye moko abengi ye moko te ekozala pe abengaki kaka moto mosusu abengaki Kalev te te Kalev ye moko abenga moto mosusu ndenge nini yo yokaki mpenza bwana fwana ye kasi Kalev ye moko te Kalev ye moko alobi olingi kotiango le 18 te olingi kotiango le 18 te mpona nini nga nalobi na ye te na otala mais le 18 eza mwa pasi nakoti yango na date mosusu techniquement sikoyo mpona otiango le 18 nakokende osignifie eza mwa pasi na osala il faut osala yango nga abi na osala mais le 18 te nga mpe naboyi likamba le 18 wana abi le 18 te talobi nosala yango après tokomonana nayebisi leki na ye napesi leki nazongisi leki na ye nani téléphone leki nazwi carte de visite na ye apesi nga nabengi premier président nayebisi ye Kalev abengi ngai ayebisi ngai ke fo natiango le 18 mais notie le 18 te notiango le 25 juillet abikende otsala yango donc nyonso naza kosala naza koyebisa ye premier président nake mpe natiango le 25 juillet ntango natiango le 25 juillet ye premier président asengi ngai nini asengi nga dossier physique nazwi dossier susu napesi ye nazwi dossier napesi ye avant le 25 juillet wana te napesi ye ntango napesi ye dossier azongiseli nga dossier le 22 juillet bolanda malamu le 22 juillet wana azongiseli nga sikoyo dossier na jugement na kati wana susu bakodicte te mais wana siko na jugement eza na kati jugement wana asali yango azongiseli yo dossier le 22 juillet asali tie jugement ya dossier ya audience eleka lundi audience na eleki te mais basi bakondanaki ye déjà donc audience nano eleki te kasi mpo bato balanda malamu te oui mais même na bamagasin eza na bilamba ya prêt à porter wana ezalaki nango kaka prêt à porter mpo ezalaki vraiment donc jugement déjà établi donc asa rédigé na ye eza kaka alobi donc jugement oyo eza kozwa yango kaka kotia koyebisa bacollègue baexception nyonso bakosouleve bwaka yango ezala donné acte kozala bokipe te ka ndenge bosalaki na premier wana na premier tour après bokozwa sikoyo bakozwa bacollègue bakosuspendre audience mpe bakonani bakotanga ka jugement oyo bosigne basigne nabi mpona nini le même jour ote soki omoni soki esalami le même jour te Moïse akotinda bato bakidnape bango ngai bato bakokidnape bajuge natuni ye kaka bongo nga nazokamba abi na nga ndenge wana ngabi chef ezalaka te nga kutu nazolinga na voyage na ngai nayebisi ye nabi nangi na voyage nakende na Kinshasa nazonga dimanche abi na nga te yo kovoyage koleka wapi kuna na aéroport kuna bafoto no eza okoleka ndenge nini bafoto na yo ezali parce que osali nini nga nayebi nasali eloko te nabi kaka ngai oyo foto na ngai ezala kuna ya nini nazoyebisa kaka ndenge wana abi na nga okoleka te soki okokende il faut okende le 25 après audience ya Moïse soki kosila na 10h okende na 11h mais yebake ntango okokende Kalev akoyamba yo na Kinshasa siko Kalev yango alingaka yambela nga na Kinshasa mpona nini soki ezali ka dossier stupisi mutu fala yamba nga mais alobi na nga Kalev akoyamba na Kinshasa
est-ce que ozolanda nde nga alobi oyo ekomi mingi c'est trop hein? C'est trop parce que nga mpona efisa ya bacollègue na bi te bino kutu soki otali mpe malamu audience bande na retard parce que na efisa bacollègue bakoma noki te donc bande mpe na retard te mais na efisaki collègue ke tala bakopesa baordre ndenge ezali bongo ke okosala bosala bokondima te donner acte wana esengeli kondima ngo mpona nini nazonga na donner acte mpona nini ntango okatebe katoto afundaki stopis bayeba tie donner acte na kati ya dossier mpona nini tribunal esalaki surséance ezali na badossier mosusu wana akatebe katoto mibale katebe katoto afundi stopis Moïse Katumbi mpe afundi stopis bato ya stopis banani bato ya stopis batoni makamukuni batie donner acte na kati mais donner acte wana tribunal endimaki yango bapesaki ordre balobi bondima yango te mais ya baavocat ya Moïse ezalaki sous réserve oyo sikoyo mosusu wana parce que likambo wana mpe bango bayebi te donc badossier mosusu avant kutu opposition eyaki ya kate bafundaki stopis nani Katumbi mpe afundi stopis mais tango baavocat ya stopis baye na badonner acte batie na kati ya badossier wana tribunal edekretaki surséance mpo donner acte eyaki bosikoyo différence nini ezalaki entre ya Moïse tango bafundi Moïse wana donner acte ekomi na valeur wana ifo tobwakisa yango ezalaki na valeur te tobwakisa yango mais tango ekomi oyo wana esengelaki nini epuis eloko mosusu na ngai nabosana nalobaki te oyo ya liboso monsieur ndeko Eliezer na fond mpo nalobaki likambo ya fond te na fond ezalaki dossier oyo edaté de plus de 10 ans donc ezalaki nango déjà prescription ezalaki nango evanda ndenge article 24 ya code pénal congolais lobi donc prescription pena evanda donc eza usage moyen ezalaki susu te ezala na faux donc faux ezalaki soko kosala susu te ezalaki prescrit déjà na faux usage de faux nyonso prescription ezalaki esi evandi donc soki tozwaka dossier wana tovandi calmement bajuge bavandi calmement bakokaki jamais kokondamne te mpo prescription elongolaka peine ozomoyoka elongolaka infraction donc soki kaka tovandaki lelo nde tozoloba likambo ya condamnation ya Moïse so batikaka biso tosala dossier ndenge kaka tosalaka normalement juge na intime conviction na ye asali tonga tokondamne ye te ntango bango bazolobaka ezalaki dossier politique te bazokosa ezalaki politique jamais tosala dossier sous pression boye sous menace boye baapela bakaleve baapela babatonier baapela bapremier président baprésidence ya président de la république ata aza esika est-ce que babengaka bato juske non tozalaka na Kinshasa kuna tosalaka tozakosala badossier président de la république azakozala na Kinshasa est-ce que baza kobenga biso ke non président de la république azolanda dossier effectivement ezalaki na badossier mosusu oyo tosalaki mpe na Kinshasa ezaka oyo te oyo tosalaki bazoba non eza dossier ya présidence bosala yango malamu ntango mpo bosala yango malamu te bajuge mosusu lelo nazoloba juge mosusu aza na Belgique na dossier ya Camere ntango bapesaki bainstruction collègue na biso moko na Gombe wana asakimaki na ye akima aza na Belgique na dossier ya Camere mibale bazalaki interdit est-ce ozoyoka mpo basaki zela na dossier ya Camere ndenge nini Camere azalaka na dossier moko ozala kolanda te oyo azalaki na Wivine ya Wivine oui. Kasi bajuge ya tribunal ya grande instance oyo barandaki décision wana lokwa barandaki décision ndenge mibeko nani pouvoir esengaki te bainterdisaki bango te moko akimaka na aza na Belgique awa si avandani na Belgique ya mwasi donc pour dire quoi bon nalingi opesa synthèse aussi disapongonga na biso te mingi nalingi na synthèse wana oyebisa biso na ndenge nini oyaki kobimela Congo nini esalaki ke oya kobima Congo omona yango mabe nde nalobi ntango oyo tosali jugement mibale wana apesi jugement wana esengeli population bayoka ezala communauté internationale mpe yeba jugement wana esalamaki na ndenge ya arrêt ntango asali yango azoloba baavis ya ministère public biso na style ya tribunal de paix tolobaka avis te réquisition yesiko alobi avis
Tant que comme ainsi jugé prononcé le but ainsi arrêté et prononcé. On a la cour d'appel. On a qui jugement mo cause à validité. Et puis oui, tant que gars sikoyo na moni ndengwa na ngala bi en tout cas za raté. Na sepelité conscience nanga esali na bitena comme la ministre de la justice. Pour ceux qui n'a commis ba chef nanga que ça l'étouffer. Na comme la ministre de la justice pour déjà le roi a un problème na kalève na kati wana ba menace wana et sengé na comme la ministre de la justice pour ye na département na ya e bandeni na osala te na comme la ministre de la justice. Mais banda na funda wana quand on a funda ki ndengo na bazwi yango pour ye basikonde na koma kia. Tant on a fundi bala moko na seka na Lubumbashi batindi ba militaire ba soldé pa nangai. Tant on a place en vanda na Kapenda batindi ba militaire pour ba kendo kanganga bakangi pe chauffeur nangai. Siko tant bakangi chauffeur nangai bazoti na ba militaire ndengo na ngala pa na Lubumbashi lisusu. Bakangi chauffeur yo zala ki wapi? Na seka na Lubumbashi. Ba mona kyote. Ba mona ngate na episo pe na liboso na tango tosaki dossier liboso na okima kyote kolala. Na lala ki pa ngate. Wana pe tango na komile za ngate na talon réaction na bango. Réaction na bango zaki malamu te. De batindi ba militaire bakangi pe chauffeur nanga. Ba déranger ba collègue. Ko interroger bango collègue musu da senga ba bengi sié donc bango nyoso ba chef na kata bureau ya premier président mazo tuna ya aza wapi donc ba bandi ko intimider osomona nde na ndenge na zwaki moyen tango ba compatriote musu ba edenga na zu moyen ya kokuya ti na komi en France obimeli nzeleni te wana na ko te po ba mususu pe ba tala ndenge lelo tozoloba baloba kangi ba avocat kuna o bango nde ba faciliter kinga kokima avocat ko faciliter nga kokima comme ta DGM bakangi kangi bango na aner bazana aner na tanga kina na internet azana bazana aner so ba mususu ba kimi ba biso 10 avocats ba mususu ba kimi ba mususu bazana lever tout ça wana ba œuvre ka lève donc mutu na ba circonstance wana okova na ndenge ngai na kimaki na ye mais nazoloba na ko se retrouver jugement oyo ngamoko na lobi ke ba estoke signature nanga ba longolango et ça sous valide est-ce que mutu signataire à jugement yemoko alobi bo longolango et ça sous valide siko nazo kamande nini nazo expliquer nazo ebisa batu nde makambo elekaki mais bazo continuer ka réseau la kisa o makambo zo landa wana ezo la kisa ke bazana problème mususu na Moïse Katumbi gala za ngai avocate na été mais nazo la kisa au fait ndenge makambo elekaki pona nini ata ministre ata cour constitutionnelle ata conseil supérieur de magistrature ata bango moko bakosa commission te batala nano bato basaki mbemba premier président nazo tanga estangu nyoso bakaka ta otala ete kotuna ete kalève wana bakaka ta kotuna ete mais baza tranquille mais ngam na dénoncer de naza na problème ko finga nga na télévision ko sa makambe belé o ngakutu na sali boy mais nga nazo ba vérité na lingi makambo échanger ozolo ba vérité to mbongo mutuzolo bisayo parce que version wana yake ba pesiolar ozuki pele keso bandi ko lo babiloko moko ezoko kanati mais mbongo les mbongo e bisanga ndeni makambo nazolo beza vrai eza pe vérifiable ce que ezaki neti eza lokuta wana eza mbongo nde solo bisanga nako nazai kozela soki na vanda kinyeti na ozela na bita mususu ministre de la justice a réagir eloko te ta mususu conseil supérieur magistrature a réagir eloko te bango nyonso bazo banga tosala kaka sous pression makambo nazoloba bato mususu bazo vivre ngo tala makambo zoleka pona Frank Diongo yo kanisi na normal kaka we bakoki na mutu aza malade na mutu ni bakoki ko sambisa mbangu bongo donc makambo ala nyonso tout soki régime esengeli ezalaka ingérence wana ba injonction wana ba pression les autres la justice ça bien te justice il faut être indépendante indépendance ya ba juge ezate bien on lazo déplorer na koloba pe na kolemba te et sengeli état de droit et sengaka que justice za malamu eza socle ya mboka justice soki justice za malamu te makambo nyonso ko marché pe malamu te yango langa na zoloba pona nini batala no dossier ngo soki ya solo nazo kosa ou bien soki ya solo na zoloba ya solo batala ba examiner ngo ka bongo te ba examiner likamba ya Moïse Katumbi dossier ezaki monté de toutes pièces
yes na Kinshasa komona Kalev pona nini Kalev azako loba na komona ye pona nini ko promote nga makambo ebele soki ezaki bongo te soki sengela ki stupide na ba sa démarche wana mais au contraire ezaki stupide mais ezaki Kalev na monoka ya premier président eza dossier ya présidence ye ayebi soki lelo ata vraiment la conscience premier président ya cour d'appel à Lubumbashi lelo vraiment nazoloba na émission na micro ya ndeko Eliezer na sengi na premier président Ilunga Tanda asa na conscience aloba vérité aloba pena vérité po likambo yenda montango na batu na ye ya présidence na bakalev nyonso na ba batoni kamukuni alekaki kuna zoloba loba makambo oyo kutu eza na nzela te tango na moi pe ba musu bazoloba bayebi ata makambo elekaki te mi bazoloba loba kaka il faut kosala ke mboka na biso ezonga malamu mboka na biso eza malamu te. Merci beaucoup. Mutu nyonso to na nina baksa mke kaka mutu nyonso na niveau na eza appel na ostenga mutu nyonso na niveau na ye esengela banda dénoncer atwa courage ko dénoncer nenga na dénoncer ki mbongo ndezo lobisanga te soki bakoti na mozindo bakomona ke makambo na olobeza solo po lelo atiki ba juge sous écoute bakoma na kobanga même kobenganga pona nini soki ezali na ka normal dossier normal ba juge nanga ba obongo bakobanga kobenganga pourquoi po baza traumatisé. Merci beaucoup, madame. Merci aussi, Bandeko Balandi, na bandi tokobakisa peut-être moi minute muke kaka na mwana mboka Paul Sapu a koka kopé sa biso moi synthèse parce que yende mutu azali ko encadrer madame Ramazani Wazuri Chantal o azala ki azaya ye moko alobi azaya président ya tribunal de paix ya Kinshasa. Il y a Lubumbashi plutôt, qu'est-ce que j'ai dit? Oui, voilà. Et Zandengo na bandeko na simanango tomeka ko pesa mo eloko moko. Mais baba wakatanga Gabriel Kyungwa kumwanza na micro na biso atokomi wapi alobaki ndakuka moko ya stupis oyo ndeba kondanela muyambo. Yango yeko zonga lisusu ya Moïse. Qu'est-ce qui se passe? Nanani mbote mwana mboka Paul Sapu voilà tokutani mikolo ebele bino bali banda biso tozaka na mboka bakoko wana moi liloba muke par rapport ya témoignage oyo toti kozwa ya mama Ramazani témoignage monene mais nalingaki vraiment que tango kozonga mboka ouais émission oyo eleka ezala sous réserve te ezala sous réserve te oui. Soki ngai nazalaka na temps na kokai kolobela makambo ya droit de l'homme makasi ouais na ba makambo ya ba sanction na biloko tozoyoka ouais dernièrement bato balingi babima na bosoto yango ya RDC ba misusu les faucons comme on les dit ouais. baza koleka koembrouiller ouais mais ba o nyonso baleki to enregistrer bango on a compris que ce sont des faucons bakozala sanctionner les sanctions cibles na ba raison na bango batia na poto na Amérique to si to yebiango très bien nous allons taper très fort sanctions ciblées na ba réseau wana partout même en Afrique na ba sanction o to simbi ba sanction judiciaire na lobela kalikambo yo tout le temps biso mutu bakolo ba sanction biso awa ba défenseur des droits de l'homme toko taper encore très très fort ba sanction judiciaire et kolanda ba o nyonso bazana procès par exemple John Numbi procès ya Chebeya bazana etc. à cause à la frapper très fort et si ka kendeki na Afrique du Sud akutana ki na bato mususu o balingi ba somba baya kosala musala mabe na Congo toyebi lokola salaki aiko récupérer Gédéon pour basala misala mabe toyebi donc c'est fini cette histoire oyo ya koloba que la RDC ezali Burundi te ezali Rwanda te ezali non mbalo RDC ezali loko moto tozotalela tozolandela ba intérêt oyo bazoluka wana chaque jour bazobakisa
ba dossier na bango ma oyo mama uti koloba mais eza biloko moko tolobaka tout le temps ndeko Eliezer, il n'y a pas de justice indépendante oyo ekoki koloba bosembo po vie ezala régler na ba mwa conflit na ndenge état moderne tolobela kango mais eloko moko bato bazobosana ekomi pire boye pona nini pona individu moko Néhémie Mouilania qui est le directeur, je crois, de cabinet, il y a Joseph Kabila. Mais maître Néhémie Mouelani, maître Nkoulou, voilà les gens qu'il faut sanctionner, arrêter. Ba commission de justice na biso na C. Na ba organe nyoswa na boyokaki. Au premier président Yacour d'appel. Oya Lubumbashi, ezala procureur, ezala mais baza batu moko Néhémie Mouilani a placé bango na ba organes les plus importants. Il y a justice na biso pour banyonga, les opposants, les journalistes indépendants, les défenseurs des droits de l'homme. Mouilani toyebi makambo asali ya mabe, voilà pourquoi azali na liste il y a sanctions ciblées. Mwana mobali wana mabe yende mutu azali ko manipuler ba biloko nyonso ye salami oyo ba jugement préécrit. Mais la présidence qui dicte tout ça. Oui, voilà bato yo baza ko bossa na bango. Dana lina profiter na tuna yo tuna moko. Bino pe bazo funda bino ke boza ba traître musala na bino ko funda ko teka mboka na bino libanda. Vous avez un sentiment patriotique musala na bino boza bato ya service ya renseignement ya ba mindele pona koteka bandeko na bino nde musala na bino nde yango na ibadi mingi matata ponyo tango azoki poso wana babomi Shebeya alobaka qui est Shebeya un illustre inconnu mais boyebaki après les lots ce ngana kotani na ye na évité. C'est pour te dire que tozali ba traître te. Tolingi bolamu ya mboka na biso ezala na rai. Ezala na rai par rapport ya ba état mususu esika droit de l'homme ezali respecté, justice ezosala, ba institution ezosala po mboka kende liboso. Tout ça ba traître te. Ngai na zwaka téléphone. Na bengi ka lève. Voilà plainte boy na boy ko na mesa na biso ya ba droit de l'homme bazongi selinga biloko wana pona nini mutu boy okangi bano yo bozo kanga tout le temps ko torturer oh voilà na sepela katango benga kangai on va voir et il ne fait rien par contre aza ko torturer mais ba sanction na bino oui ba sanction na bino par exemple ouais Néhémie Mouilani enlever Christopher Ngoyi Mutamba. 3 minutes après, je suis au courant. Na bengaka Néhémie Mouilani. Si un seul cheveu y a Christopher Ngoyi Kwei, s'il vous plaît, Binona Bisso, Tokoyo Kanate, il a balbutié. Il a balbutié. Oh, Azwaka avocat, il y a bien des choses comme ça. Moi, j'ai dit, mais ce n'est pas possible. Donc, Batouana, si nous sommes des traîtres, pourquoi moi, Paul, je prends mon téléphone, nazo benga kanyama, nazo ibso yoko za la sanctionner. Tala biloko sali boy na boy. Yoka lève. Le premier, c'est bah dossier ezali belé dans mesa nangai mon frère. Il y a RDC. Donc voilà. Ils ont tué Shebeya, assassiné Shebeya, oh, des mèches en contact complice avec le monde occidental. Est-ce que tango ba pesa ki bino moi po wana na communauté internationale ba yebisa ki yo bando boma batu, o bando assassiné batu. Wana na talipe ba dossier ya nini économique te. Ba fraude, ba koyiba, ko détourner. Non, ça c'est le droit civil et politique qui ne demande que la volonté pour dignité ya moto ezala respecter pour moto ezala mais bino vous donnez les kilos d'assassiner de tuer bah les rapports sont noirs les fausses communes à gauche à droite biloko esalami les 19 oyo
Oui, mais les places na lingana tout na yo. Impact siko ya ba sanction ngo ezanini parce que kende kotuna manifestation à Kinshasa. Si les lots ils ont autorisé té. Sauf il y a majorité. Tout à fait. Il y a opposition et la sous réserve. Tout à fait. Biso ba tutozolo ba oyo. Ba victime ya bazwa ka ba matériel ndenge balingi, ce que lingi lo ba boyemba de toutes les façons il est contre le régime biloko modèle one. Ba sanction weza impact nini na Congo parce que tozomona te po il faut na signaler yo une chose. Je me rappelle le 19 tangu tobimi bato bazo benga ngande ko Eliezer Monisco ngwa ba kike ye muto ako protéger biso ça lelo côté ba jeune ba lingaji kutu batumba mutu ya Monisco kana lobina bango bala terre il ne faut pas bosala eloko wana ekopesa malamu te bon ba sanction to komika kanenge tozomona ka lokola communauté internationale bato bakokufa ya kozuka kana ko condamner nous condamnons ce qui s'est passé bon sanction vous en impact ni OK sanction wana ezolakisa que ta la véritable face à régime ezali régime moko dictatorial meurtrier ezopesa image moko ya bien te lelo RDC classe dirigeante na bango ezali mis sur le banc ya bato yo bakoki ko toucher ba intouchable en quelque sorte ba komi kolela lela donc quand un pays est sanctionné ezali image moko ya bien te mais encore une fois le peuple doit se tirer se sauver c'est tiré, il faut peuple à tellement, etc. Mais ceux qui vont sanctionner le pays, ceux qui vont sanctionner le pays, ils sont des victimes, non? Mais oui, mais écoutez, à un moment donné, mieux vaut que le peuple yemoko à tellement à Bengana Batouane. Ça se fait, ça peut se faire. Dites-moi les lots, Mboka Nini Okoko peut cet exemple que Mipaya Bayeko libéré totalement Mboka Wana. Non. Prenons l'exemple le plus proche au Burkina Faso. Peuple a dit non, voilà, tout ennemi, tout bousculé, tout sali révolution na biso, ba président Moussous Yamboka Moussous Balingi Baya. Peuple a dit non, Macky Sall ilinga kia pour traiter dossier wana nandenge ya UIA et consort, ba organisme africain. Peuple a dit non. Aujourd'hui, ils font un pas. Notre peuple, il faut assaler l'okwana. Mais ce qui est OK, quand on a basali sanctionné, na kanisi okoyoka que dans leur intime conviction, bazolela. Puisque nous allons couper même ba réseau na bangwana, bang na bango basalia wana poto. Basalia en Amérique un peu partout. Les sanctions, si vous prenez l'individu seul, il est foutu. Voilà pourquoi sanction wana, c'est un signal qui veut dire que Bamikonzi basali mabé, il faut bazala punir. Mais ba sanction judiciaire, wana tokozongela yango no moni bakangeli yango isena bre. Il y a des dossiers sensibles, imprescriptibles. Tokolandela batouana, même ceux qui bakomi kotambola na mwanzete. Voilà sanction pour nous défenseurs des droits de l'homme. Et ça quelque chose ça qu'on contribuer pour et faire reculer mon mouké impunité na injustice aux autres manamboka na biso. Au bout y accord sous réserve, il peut kozonga Congo. Eh bien, na koki kozonga sous réserve, réserve wana ezali to neutraliser nan ba to yo nyonso yo ba faucon oyo. Ba mibimisi manzaka, ba simbi touche, etc. Donc sous réserve, il y a bateau na bazala sanctionné comme il se doit na kozonga mboka. Merci beaucoup. Merci aussi Bandeko Balandi to sukisi awa lelo to yaka boye soki likambo ezali to lukaka yango musala na biso ezali ya kotuna mituna ndenge totuni wana yoko lekisa tante ya koloba yake ndaka yende asalaka soki ndenge nini eza mutuna ndenge nakendaka bwende ndenge nakendaka chikapa ndenge nazalaki na Mwana Ditu ndenge nazalaki na Kabinda ndenge nazalaki na Kanyaruchinya ndenge nazalaki na Kanyabayonga boyende na salaka soki na ye na mboka et qu'il y a une information qui concerne mon pays, laissez-moi la liberté ya kotuna mituna oyangai. Mais le kona koloba mboka na biso oyo ekobonga ka soki ba congolais bozi conscience
ezala justice etika ko servir ba individu parce que ba individu balekaka, ezala la police ou l'armée, ezala nini etika ko servir ba individu et servir la république. Mais loko moko na lobaka tomona tata moko aleka na télévision alobake tata wana azalaki komela makila alors que ye mutu achaka ye na mapata ngongango yango sous réserve tokutani. Merci Narish Tempête comme d'habitude tozana poto système à musala lisu likolo ya misu mibali nini ekoya sima biso toyebite mais Kinshasa les 10 na aéroport. Merci.